Bonjour, bonsoir. Avant qu'on ait l'émission na biso topé saka merci na Seigneur kolala kolamuka eza habitude te zangulu ya nzambe. Tomoni susu jeudi à lelo ba vrai bandeko na ngai. J'espère bozo mona miniature wana. Miniature wana eza sila bisalu beka, miniature wana eza mame étoile, j'espère boyebi très bien. Miniature wana eza papé lombe, miniature wana eza mama via. Baronde tozo lobile ya émission na biso ya lelo bandeko na ngai. J'espère bozo mona miniature wana boyebi bango pe très bien. Au coach, au like, au coach, au partager émission s'il vous plaît, au s'abonner, au commenter et que ça la cuisine Yannick Nabino bien. Baba kuku oye toujours maboko likolo pona mam sisi la respect yende mama na biso indépendante indépendante j'espère bandeko na nga bino moko bozo yeba makambo to ye nango makambo koloba eza boko ka mingi pe ba audio bino moko pe boko comprendre très bien. Lelo eza le 29 juin 2023 bandeko na ngai makambo eza etikali combien de jours? Etikali jour J -1 jour J bandeko na ngai po ba libérer mam sisi la indépendance bino mo bo kinjembo wana indépendante bandeko na ngai makambo ezali makambo tellement makambo na ngambu ya bato ya théâtre na biso makambo ezanga kate olalo lamuki makambo eza bandeko na nga nebisaki bino bandeko na nga baba cook s'il vous plaît baba cook mam sisila baba cook bandeko ya cuisine Yannick TV o bolingaka ngai cuisine Yannick TV na mino azalaka banki te j'espère tolali tolamuki tomoni susu makambo na jeudi ya lelo balobi oya kuku ebimi na poisa oyo kana makita na bango bisika basalaki bamakita esalama bamakita eza kaka na groupe simba te bamakita eza ebele na ngambo ya bato ya théâtre na biso bato misusu batami na nsima ya groupe simba me na groupe simba baza na baekiri na bango bagroupe na bango makambo na bango bazosala me bato misusu pe bazali o balingi pe balingaka na bango sila te o pe bazala makambo misu na mitema na bango concernant sila bisalu bandeko na nga makambo ejali makambo eza bandeko na nga na ngambo bato ya théâtre na biso omoni sila bisalu bekam nayebisaka bino bandeko na nga sila bisalu aza nzambe omoni eloko mutu aza na nzambe babundisaka ye kaka mutu aza étoile bamenasaka ye kaka mutu bazomona lobi na ye o biso tozomona te bato ya misu mine bazomona yango bazomona bitumba ya sila bisalu bandeko na ngai tellement nzamba lola azobundela sila bitumba ya butu na moi oyo kaka ya kuku o mutu ayeba te me na biso toza misika tozoyeba ngo ndenge nini nzamba sila nganga sila bisalu aza makasi bandeko na nga aza makasi tala kaka mwana mwasi moko sila bisalu abouge internet mobimba sila bisalu abouge panique na RDC bandeko na nga ya kwanga te bando na photo sola non ya kwanga te bana mama kotala mwana mwasi sila bisalu nga moso na osala ba analyse na ovanda na bi sila bisalu ana étoile ndenge nini sila bisalu aza munene moko bandeko na nga tomona libanda sila te me tomona na kati ya sila biloko ebombama eza mutuya sila aza plus que même diamant bandeko na ngai oui parce que oyo tozomona bozosala makita contre mutu moko le 30 juin bientôt lelo toza le 29 lobi eza le 30 juin
baba kuku biso nyonso toza na poste baba kuku biso nyonso tozozela makita na bango esika baoloba baokende kosala bato bayeba te biso nyonso deja toyebi yango bandeko nanga baloyi baloba mabe bakuto na mabe te tellement Sila Bissalo aza nzambe bandeko na nga yango bozomona boye biso bakuku tozana tozokota toujours bapriere mpona mame Sisila parce que bitumbo oyo elongwe nango ya butu ekomi ya moi kindoki kota ndo amona bandoki baloka na butu me na moma oyo bato ya théâtre bazoloka su na butu te baoloka na moi bino bokoki koimagine bokende osala marche mpona mutu moko mutu yango eza nani Sila Bissalo botunanga bandeko na ngai eloko ekamwisanga te nini bakolata rouge noir bokolata rouge noir rouge elakisi nini le sang de Jésus elakisi nini makila bandeko nanga makila makambo oyo ekamwisanga Pape Lombe siko nga na comprendre te Pape Lombe to bona biso te babi baza papa a mérité beaucoup de respect to manqué na biso yete mais Papa Lombe akoki pe ninga zana akoki ko ke na marche na pe bongo te akoki pe ko sala ngo ezaka bote foka bo sala marche bino so bokasi so bo sali marche ba kroni mama ba oyoka na bango te ba kroni papa ba oyoka na bango te parce que Sila Bissalo ya bandeko nanga atindaka muta finga te atindaka muta se ele mission te afuta kape mutu te afuta mutu te Pape Lombe on a besoin na binoka bosa la perte parce que pasteur de la foi alobaki ateyaki to mona ki batu balelaki ti lelo solution ni eza kotala ka de pasteur de la foi lobaki ti lelo moto ebaki sami lisusu mako misusu oza papa faut ko eba kozana ba maîtrise quel que soit ba finga o te e changer o te Pape Lombe o kozala kaka Pape Lombe ko linga te ba pousser yo parce que luka ndenga zana o luka o sala asali mabe bandeko na ngai il pechanga bazo pousser ba o sala mabe bango nyonso Pape Lombe oza papa yo moko fozwa décision décision uta na mutema no na nzambe na o bakoki ko pousser te le 30 juin makile ketanga parce que rouge bokolata eza makila sile ketanga te bokosi makila babakuku ekotanga te makila wane kozonga na kana bino confusion totale confusion totale bandeko nanga parce que otomona eza sous normal te tozo mona eza sous normal te to mona ka ba makita ngona groupe Simba njoka ni na groupe Simba te bango na bango bato ya théâtre bazala ba makambu bandeko nanga to lali to lamuki lisusu mama étoile palobi ye pazala makambu akoloba mais bato ba kokende marche wana na ba o ba kokende te tokoyeba bango pe ba kombo tokoyoka tokomona bandeko nanga ba caméra cachée peze ba caméra cachée ça au sol non ka yona mutu na mir ka bino 4 des personnes na 4 mir comme pelibanda komandeni na kimaji na kisi bandeko na ngai boyebi ke Sila aza na papa te aza na mama te nzamba bitike atelemi parce que Sila futaka na batu mbongo te me batu bazolobela Sila ndenge nini bolamwa Sila ezoganga bandeko nanga parce que Pape Lombe peut-être msu na groupe Simba baokanisa ke Sila apesaka batu mbongo apesaka batu biloko akolia po balobelela non baba kuku baza monde entier na ebisaka bino baba kuku ba mama ba papa bana baza ebele na bakoko ya Sila Bissalo abota ponga cuisine yani kitifi naza mwana Sila Bissalo bana nga baza bakoko ya Sila Bissalo Sila aza nzambe ya Sila ko azotsala bandeko nanga mama vi alobi baba kuku boumela bozalaka na poste parce que bango nyoto bato ya théâtre balinga bandima te ke lelo SB kozala SB eza bandima te lelo ke Sila kozala Sila lelo aza
oya yebani monde entier même mundela zotuna sila c'est qui ezolekela bato ya théâtre nyonso ya basi na mibali bazondima te parce que bango balingaki baétouffe étoile asila yango bande komona R6 asalaki groupe ya SB soki invité ndeko na ye omonaka na contretemps na tante na mutu te parce que balingaki te SB etelema encore SB eza eloko euti vision euti pa nzambe yango bomona SB eza bongo nzambe soki apesi provision apesaka pe na vision SB recette ya SB lolenge bazomona sila bisalu nzambe apesa sagesse na intelligence na discernement en plus sila bisalu azwi bana kotala Linda Koch, kotala Michou Mbembele, kotala ba Normi, kotala ba Shikito, kotala ba Gatsby, bana moko baza mayele, bana moko baza na talent, bana moko bazo sala musala kitoko ba filme na biso eza toujours wow. Bato a théâtre kento bande kwa silo ya kala. Kento bande kona ngai bato a groupe Simba. Bobito bande ko kanisa kutu ndenga zana soto tike moko groupe ane ko kufa njoka nde SB ane komi lelo compagnie munene. Bande kona nzamba nzambe. O ba okanisa yango nzamba okanisela sila te biso ba kuku na biso kibino pas de distraction biso tozaka mabolongo na se oka nzamba ba genou na ngaye ba genou na ngaye ba genou na ngaye biso toaka nzamba ba genou na se tozo bonde la pona sila bisalu tozo bonde la pona SB j'espère bomona ki émission ya MK Yokani TV lobi tozaki en direct na prière to soutenaki mams na biso même biso moko na bandaku baku tozwaka tanko prier pour na sila bisalu na beta kasete na yebi pourquoi na beta kasete bandeko na nga okokabela sila mbongo okokabela emayo okokabela elamba mena ba prière eleki tout prière eza clé ya SB prière eza succès pe réussite ya sila bisalu yango na yebisaka bino bandeko na nga boza na kati ya live na nga bakuku bandeko na nga nyonso bolingaka sila bisalu tozwaka temps ya koprier mpo na sila bisalu j'espère bomonaki batémoignage famille sila bisalu te me na kati ya quartier esika sila bisalu akola bandeko baliane bamelani bavandane bazo témoigner muto ayebi sila bisalu lokola bandeko ya quartier bazate parce que biso toye komona ka sila kola déjà salaka théâtre mais ba o bayebi bango wana boyokaki ba mama mikolo bazo témoigner sila na kati ya famille mwana azalaka njunju eza sila bisalu mwana azalaki toujours kozana baninga eza sila bisalu aza mama d'amour na yebisaka bino sila bisalu aza tellement mutema malamu bandeko na boki ko imaginer te jour bozwa grâce bosola na sila bisalu boloba cuisine ya Niki TV makambo zoloba aza na raison bandeko na nga baloba mabe bakuto na mabe yango te baloba mabe bakuto na mabe yango te bandeko na nga nzamba agiste nzamba agiste obundela sila bisalu bandeko na nga obundela sila bisalu bokende kotala Gomez kokota luke makambo bango bazo solola nane ebaki ke ba ojwane kobima oyo kaka ya kuku ebimi na poisa boza na balancer na ojwana bolanda nanu Gomez wane eza kisongi pe luka mwana mobala zoloba na yoka ngo pa mutu te bomba ngo kisongi bozo sala ba réunion bozo sala makita na butu contre sila bisalu mais sila bisalu aza ser na bino sila bisalu aza ndeko no amwasi boeza kitoko te onyo tu kento onyo tu kimutema mabe siksa sila bisalu ezangisi bango kimia boza na groupe Simba nana kumba rabino bokomika SB sila kitoko te boza na balancer na boka nan audio ya kisongi o ba uti ko sala lelo ebimi na poisa bolanda ngo très bientôt continuer mission à suivre et banana abatu okabat baebi que
de 30 au Kindema, itinéraire, non, va éviter. Parce que vous allez, parce que vous Kindema, mais c'est pourquoi le président a tenir kaka marche au Salama vraiment makelele on surtout ezoleka vraiment président a tenir kaka vraiment marche au Salama loba kaka non, il en a marre parce que va finir trop. De ces jours-là il doit s'exprimer. Au moins que youtubeur bazali ba pro tel bazo finga pour le bazo finga bazo le côté. Donc là il a dit pour la première fois il doit parler. Il doit parler. C'est encore on doit s'exprimer, parce que c'est un ras-le-bol. C'est vraiment un ras-le-bol. Pour nanga vraiment na so mona nanga importance te pour na moni pende tibatiki na bango déjà au loba. Ce qui est président lobby lisusu omona peka te ba oya susu kofinga lisusu koleka eleka na okaka. On a notre programme, on tient ferme, il faut tout ça là, il faut loba, il doit s'exprimer sur des secrets. Maintenant il faut loba parce que ba lobby a d'autres la kimia pour y avoir de l'autre côté, donc il doit parler. Donc le secret on a na yoka ki alobaki na bande ko ça benga ki mutu ya Tintin dans côté ya mbinza kuna ya comment on appelle ça dans la maille donc on benga alubino to banda biso to ça la descente dans la Kitambo magasin. OK. Na Kitambo magasin wana biso nyonso bana simba. OK. À l'unisson to la tabapolo ya rouge. OK. Bapolo ya rouge na ba pantalon ya noir ba fille même na ba garçon. OK. Donc timba pakato banda wa to kuta biso nyonso wana indi to indi nzila mai wana tuzo imba banzengu tout solati. Alors déjà on devient mutu ya wana koyi sa petit site petit là. Oui. On devient mutu ya chez Tintin. OK. C'est une coupe de chez Tintin. Va préparer déjà podium wana kati. Donc surtout tellement mégaphone komi kaka wana na Tintin na ba nyonso na biso wana parle, il donne son message. Voilà. OK. Il doit vraiment parler ces jours-là na chez Tintin. Donc ensemble on dit ali to bato bambeta makolo na marche na bitu banda Kitambo magasin na nzela mai tout to comité na chez Tintin wana des points de chute na biso après à matina podium abandi koloba to ça ba numéro na biso théâtre pour na le ko l'accès batona kino théâtre si madame ki bandango. OK. CG mama akoyi koyane pe ko représenter nga lokola nga na zate po mama za akine. Il y a pas de problème. Il y a pas de problème. OK, polo à rouge. Il y a pas de problème. Aya ta polo à rouge. Aya ta polo à rouge. Atana moi singa moko ya nani na mutu ya rouge pe na mutu donc to za la bongo. Kanda CG. On confirmé yo nyonso mais c'est une confirmation entre nous. Le bon oyi so za mwana ndako ezana no bongo mais information oyo etikala yo moko mais saka mama na ndenge ya mama na ndenge na ye. Aya ko ba to ba YouTube wana ba ya te ba ya komona ba computer la tino. Ça là oui. Po ba on peut balobaki ba on peut ba marcher pe na ndenge na ba on soit disons mais ezaka passe. OK. D'accord papa, d'accord. Pas de problème D'accord. OK, na usinale ka mère abomba ngope ka kulis ka nengo lobby mama obenga yo. Nene. Ba 14h. D'accord, na usinale vraiment maman. Donc déjà à partir de 11h, 12h passe à la wana. 14h on est au Lungwe, si tu as dit au Kenya, chez Tintin, tu commis kuna, tu salma comme na bisoti ou plus tard déjà à 17h, 18h tout le monde zonga na bi. D'accord papa. D'accord. ACP l'hyper. J'espère bandeko nanga bolandi audio wana.
boki voya Luka na Gomez bande kunanga makambo eza ya boye to lobate ya boye to talaka na misu poso e bato balobe komika ba kuku ba fingaka ba kuku ba lobaka bande kunanga boza mitema mabe boza mitema mabe nzambe fa confondre bino totalement ako confondre bino lobi le 30 juin na tongo mbula makasi total escabo obima nzamba bitika telemi nzamba bitika telemi lobi le 30 juin totika na jour J lobi eza le 30 juin tozo zela muta kobanga azate si la bisal okanga SBT po muta fongolele SBiana azate muta fongolele SBiana eza ye moko na nzambe ne nzamba be komita o créer chaîne yo muta okanga ngwa azate bandeko na yo na tune kutu bolo ba papel lombe alobi okanga chaîne na YouTube muta okanga papel lombe asala na YouTube papel lombe asala na YouTube po okanga chaîne asila bisalo bande rona makamso avant ko ba photo raisonnake bosala na YouTube biso kutu tozawa to sala na YouTube to sola na YouTube ngo boete sala kana message a komelio atindelo na boîte humaine siko yo pape bande bolimisanga pardon parce que makambo na yo ka ba kanga chaîne ya sila bisalu lobi le 30 juin nana bisi bino ba kanga chaîne sila bisalu mama vi ya lobi ba kuku bo umela bozala na calme eloko ezate bandeko na ngai parce que mama via azo soutenir sila bisalu mama via aza sera sila bisalu alingaka sila bisalu alingaka ba cook tozo lingande boye ki mutema malamu to lingi ba oba lingaka mama na biso sila bisalu biso pe bana to linga bango mama via lobi eloko ezate wana ezaka mangungwa pamba boni bon alors quoi ninité et alors quoi bidon moni bidon so ezana maite so robeta papa wana zaka mupepe ba ocha mupepe eloko ezate ba cha pine mupepe kasi pine revimba tiko bango ba ocha pine mupepe pine vandika e finana ka ke bouger te lobby nzamba bitika telemi bandeko nanga mbula moko lode ko beta bango mo ba okamwa kande basali makita na bango na 14h bakobima 14h te mbule ko bana vraiment na tongo tipo kwa mbula makasi parce que kuna na kine langeze bandeko nanga mbula lobi ekobeta tout est possible à celui qui croit biso to ana confiance en nzamba sila bisalu mbula lobi ekobeta bandeko nanga mbula lobi ekobeta boko yoka makambu confusion na kaba ina sila bisalu retour expédité onyo tu bazobongisa na via sila bisalu na SB ezongela bango moko confusion totale au nom de Jésus-Christ de Nazareth bato akento mitema mabe ya boezala te na mboka ni to mona basala biloko abongo tozana bapoto to mona baninga ndenge bazo soutenir mais peuple congolais peuple a ba problème peuple ya haine élévation muninga kento élévation muninga faut bisa muninga no bravo félicitations non oh mona sendeni yo ndoki makambo eza bandeko nanga to moni susu mama étoile alobi esala ke pasi mama étoile nini esala ko pasi mama étoile alobi esala ke vraiment pasi azaka na problème ya sila te banda sila fongola groupe ne ya SB bazaka na Luanda baye Kinshasa banda mama étoile aleka na bémission abengisa bandeko nanga na ye awa waza na posa yesala théâtre benganga na zwata mwa lipa bana nanu sila bisalu atikala kobenga ete mais ye azaka na problème asila bisalu te ebi pete soki eza nini ye azaka na problème asila bisalu te mais nanu atikala komona sila bisalu abenge te aleka ta na SB nana mona ngo te ayokaka bato baleka na SB ne batémoignaka esalaka epe bien ye pe jour nini o mams akobengise na kati ya SB pe a jouer parce que to mona ka mama étoile a joué à mingi pas Bellevue TV mais na SB mama étoile j'espère que bandeko na bo landanga
nanu ajouer na SBT. Mais ce qui nous a permettre que si la bisalo un jour a bengise à kosepe la makasi, yepe à témoigner, yepe azalane na problème ya silate. Nga kuizi ya niki tifi na myo na linga rande boye, muto loba azala ouvert. Ezate ko marché ba moza la hypocrisie na linga rangote, nga la linga rande boye. Yo moko zo loba, o ezakati na o esala ranga kuizi ya niki tifi bien, parce que wana za mama langa, si la bisalu, mama chérie, bandiro na ngai, confusion ezo salama na ka bato a théâtre, bato a kento, yo kaka ya kuku ezo bimaka na poisa, ba ozo tubela, non ba si, c'était même papier lombe, ako tubela, a telema simba micro, et bon aloba mabe, a comité si la bravo, SB bravo, nzamba capable, oui. Confusion et salama na ka na bango na groupe Simba, confusion totale. Mouto banga bino te meto respecter bino parce que respect ça réciproque. Biso baba kuka ko to respecter bino pe bo respecter biso. So bo sala émission na bino lobby, bo loba o esengeli ça va mais so bo lobby pona si la bisalu. Bo lobby ya mabe. Biso ba fana si la tokoloba. Parce que si la bisala loba raté, atika karana défaut. Biso to zana to loba pona si la. Biso tozana toko défendre si la bisalo. Parce que si la bisalo, azaye mon côté, mazana babaku, azana Jésus Christ, nzamba bitike, atelemi bandeko, langa zo bunde la si la bitumbo, bo banga te loko ezate, lobi le 30 juin, eloko ezate, za mpepe, eloko ezate, oyo kate, ko yebisa mutute, makamoto sole suka kaka, me lelo makamwane komi par-ci par-là, mpepe, ne yebisa rabino si la za nzambe babaku. Si la za nzambe, soki ba moni film na biso elinge bima, makambo elinge bima, po ba distraire biso, ba kuku pas de distraction, ba kuku même moral, même esprit, ba kuku tozaka toujours ensemble, biso toza simasi la bisal, oui, biso toza simasi la bisal kacho konda wetu, mami elongo, oncle des abako, biso mabolongo toujours na se tozo prier jour et nuit pona mams na biso victoire eza na kana biso réussite na kana biso confusion na kaba inyasi la bisal oui nzamba ya juste toko mona makambu lobi ekoleka nzamba bitika telemi nanu to mona te nzamba osala ngolobi bo mona bo témoigner bo lande mission bo kanga pe mission bo tubela Boko tubela, boleka moko bo tubela. Na lut. Yo mwana mobali mobimba lokola mwana mwasi. Bino bana mibale bongo zala kuto karabana mibali mitema munene bacha bino kingodi ngodi na pobo melaka makambu. Boye bako gérer makambu bino bozaka makambu mabe. Papa komi na suka, papa lembi, papa lobi fa loba. Lobi boko tubela. Lobi eza confusion. Lobi boko tubela. Confusion na kanabino. Confusion na kanabino na kaba inyasi la nzamba ocha confusion. Bande konanga ona memela kibino na mkola lelo kaka ngo mama Jeannette Bosolo chez la Fayou na kacha Genève. Biso tozo bangelo côté. Biso toza toujours na confiance en nzamba sila. SBP ba okanga na bango ngote bande konanga. Ba okanga SBT muto okanga SB azate po mutafongolela sila bisalu chaîne ana azate pe chaîne ana kutava bakanga ngo mutu boka sola na YouTube na mukolo YouTube azate mutakosa binote mukolo YouTube akomela biso ka na email akomela biso ka ba message to sola ne kana ba message en koma mutu ni na ngwa koloba ke kanga chaîne yo ekoki azate baba kukubomela map Pio boki chamuteme loko ezate lobi mu pepe ma merci pour la bandeko nyonso bozaki na kacha live nanga merci pour la bandeko bako ya après merci pour la bandeko bako s'abonner merci pe na mama étoile ceux qui place le monani na SBC la bisalu akobengi sommer zalaka na poste zalaka mengonga none kokite mama na biso assez la sentiment parce que sentiment est bomaka
basalelaka ignorance te ignorance ebomaka mama na biso ayokaka mingi nzambe soki nzambe alobi kene esika otia mama étoile akobenga o mpo sila bisalu azalaka na problème na mutu te oyo namemelaki bino kaka yango merci na bandeko nyonso bozalaki na kati ya live na nga oyo bokoya après oyo bokosabone bokokomante que Dieu vous bénisse à la prochaine bye.